Awa deuxième partie, c'est reparti na film na biso Away from Home. Mosika ya ndako. Oh, bandeko ndako yango. Bakende mosika. Mosika na ndako, voilà deuxième saison. Voilà mwana moke atamboli wana na sak na ye. Alo bateka bimiso ndako. Mabima n'esprit ya bien pe na raison malamu. Na motukei, wow. Ah, c'est que sorti au est officiel. Poison encadrement, il y a chauffeur, na cuisine pas memele sirma, mikata kolia kuna. Ha, poye penza alambaratou. Voilà. Batonio soba moni nenga zobima, sirma ba préparer sorti na mbaloy. A kota mbula paye mokote bangambo eleki trop de ngambo. Bonjour monsieur, bonjour madame, bonjour Joseph, comment ça va? Ça va bien. Eh Joseph, wapi Daniela? Déjeuner na yeza wapi? Aliena noté? Akeka bongo? Te, asake déjà. Ake nengwana déjeuner te? Te patron, na pese pizza, na pese jus. Ok, d'accord, c'est là qu'à sûr que moi noyo, alia kama lamu avant qu'il ait la classe pour quand même à mayele. Bonjour, bonjour Juliette. Pardon, quelle est la chambre? Zuilangai laptop ou na sac. Ok, likamote madame. Tongo, voilà. Bato bandi déjeuner na bango. Baepe bake na kelasi bake. Donc, Daniel la bandi kelasi. Baza malamu penza. Bazo so apena charge na ndenge sengeli. Mwana pe andimike ya solo. Aye na ndako oyo baebi ko kipeye. Akomi une école. Voilà, chauffeur aza disponible pour naye. Voilà tout l'andali solo. Chauffeur pe na tango malamu akei pour retour ezalaire ya kozwa mwana azong sa na ndako. Yo nani wana kuna fongola yo. Awa c'est les parents d'élèves. Ah, neko so Daniela. Oh, yo te mto yako zo yeke il est quelques minutes awa. Yo te mto ngai neko zo ye mbano. Chauffeur amemi ngambo. Olobi ngai. E bongo meli olangwe agene toni. Ngana yaki awa na zui Daniela yoko utikala mingi tawa era bane koki babima yo ye ozuye okena ye tala ngai na yaki akambala moko tongo na yaki kotika mwana yo lingo ba motuka o mone onkala mingi te tala akoti na motuka awa kaka akei ba memi ye yo te ngai na motuka oyo nga mtu nazalaki awa namoni Daniela bimi yo zuye okena ye tala nakende ndako na tala parfois akomaki mais soki eza bongo teseke mutu mususu oyo yebi to pesi mwana amemi ye badeko nazo banga ngambo ekokoya na mutu ya nani chauffeur azangi maloba wapi Daniela o bauti kozwa ye ngai te yote bongo nani nsoka bandeko quel danger yango bino bilongi mabebo bino banani poni kasi ye chauffeur na biso moko kozwa ngate bino motuka ope yango te bino boti wapi bokena nga wapi bobo ikolobe na bini na kosala ba enlever mwana moke eloko to bande ko bangela yango ba enlever Daniela bato yo ba wuti wapi po ba kende na mwana yo wapi yon petit to lingini ni boyiko petit ko bebe selebso ko petit o eza ba grand shida grand gender to zana ngwawa bande ko oyo susu nani Hey, babandi ko kanela e petite sala faux mouvement romona. Soko salika ka faux pas. Tala to barre pe to lekinzela. Tala petit na ngai. Ke bala comportement na yo. Tala liboso kuno zo tala ngapwani. Nzoka nanzela affaire ba kuluna ba criminel. Bango pe baluka cop na ndenge na bango. Ba kweleli Daniela. Ba kenayi. Bino boka mnoko na bino. Makela nini boyeko? Justice. Nezo bananga te mutuni ni ozaka nango penza. Nebete soki ba vis na mutu na yo za ko kima to ndenge nini. Osana sens te yo. Kopa bakuluna Daniela pe na maboko na bango.
mbala oyo ekomi ba vrai danger. Chauffeur azongi na ndako po ayebi ke parfois bayaki kozwa na patron. A vérifier parfois si bayaki bakomaki. Ojo, eza yo, eza ngai. Ebongo Daniela za wapi? Ayaki te. Oh, wapi? Oh. Mais n'école na bango surveiller lobi ke non motuka oyo yaki kozwa ye. Ba memi ye pe ba aye de chanda ko azali awa. Oh, azana ndako tena azongi te. Obengi madame oyo bisaye. Ube otuna ye. Te madame otabengi ngai alobi na kendo ozwa mwana na école. Kasi yebe se keno mwana nite. Nzambe. Sikoyo mboko kobenga pe credit zate siko no sande ngenini. Siko moni nazana nyongo pe awa na defa kina balisungi. Oye komi ngambo na mutu ya nani? Po muta sécurité sana makambo telelo. Yoka Daniela na maboko bakuluna akokende wapi po asuka wapi? No time for that one here. Tala nabia yo bajete kosuba awa na katite. Soki to ke bisika tozokende romona toilette kuna. Kolukele suba ngambo te. Awa eloko ya koloba weseto kosuba ezate. Obona kosuba awa na kosumbawa boni boyeko tala na kosumbela bino na kati ya mutuka wa. Ato gangi petite awa sekure go yate. Ah badeko sito comprendre ke likambo yo. Eza pamba te nani azasima makambo yo a lever mwana moke. Oyoki yango ndeko afuli. Abeti kaka moko po alobaki na bango libumu na ngeza na makambo. Afuli solo na kati ya motuka. Tela na minute tala. Petit to baby si motuka. Gaz carbonique bimiawa. Bino, boni boyeko. Obi ke mwana muka a se défendre. Abeti yango na ndenge pete yanko. Siko solo na kati ya motuka eleki. Batu bakangi bazolo bakoki te. Balobi mwana benda na pema mopepe libanda. Mbalmoko motuka etelemi. Bango pe bakiti. Pour solo yo impossible. Ah, mwana azana ba technique ba défense, azana bibundeli penza na nzoto na ye. Et voilà. Batiki ye sikoyo. Sala nokia. Soko suba kosumbela batukuna te. Oh, ozola nati wapi ko bike na mwana mwasi. Boni boye ko nazana posa pe ya intimité. En tout cas, faut te mokile koma ye émancipation. Tala kenembango tala na minute to zela yo. O intimité ya, intimité ni no sala ngwana. Tia. Papa pardon, zana respect, droit de l'homme sala. Sala noki. Do akiti peto lokola mutazo sala nzongo inene. Nzoka affaire ngoza nzongo te. Azo kengi dilatala mouvement nzoka yepe mayeleleka adusole kei. Na matiti ye wana sapoti mbangwa tobole kei. Moto asutuki ya. Moto asutuki bo nzoka prisonnière abungi. Ba master. Kope baby to sangi mbongo na yebike bato bazapamba te. Sema balie mbongo po ba enlever. Aye ko pesa sangoke mwana oyo abungi kope baby justice. Yo mutu nezo sala biente. Dondeni yuzo kokanga mwana mukete kaka alubaya suba yo keko tika ya kima. Na tika kie asuba mbala moko ko suba komi bambangu. Nanda kutolanda. Awa pe bazozela mwana kenda ki classe azoyate. Oju, madame. Madame. Makamio lo belinga na telefone. Oyebie, teko benga kinga lo baki ke nona ke ndiko so Daniela na école. Tela, ko luka patience nange ko na suka te. O lo belinga ni na telefone. Ezaki boye. O lo baki na ke ndiko so mona na école. Na komi ko na boye surveiller lo biki si ba mema ki batu bo ba ko so yi. Nzambe na ngai. O lo bina enseignant to préfet na bango to nani. Te nga naenda kuna vérifier soki akomaki tokei. Madame tokei. Nani akondima mwana kendaki azongite ye wana apoti mbangwa toboli. En tout cas nasepelaka na bana mayele boy ata oyibi ye omemi ngambo azuma nduki abeta yo komeka te tozana posa na vivante
nzoka bato bana kope mususu po balingi koboma ete seke bakalkule marchandise ke oke na pota te na timbeli bango mama pa bimi mbala moko na chauffeur babandi koluka ndenge ni vraiment ozongi maboko pamba sanki okonfirme soki ya solo bamemaki ye kaka yo mutu ozwaka ye mutu mosu akozwa ye te nani yango wana zela nanu olobaki mutu ya sécurité alobelaki yo ke bazwaki ye na motuka kaka ya genre moko oyo ke même marque ya motuka kaka eyaki nabai kaka keno nazo wana ndako nayebisaki soki nakomi na ndako aza te nde na okonfirme ke baenleve ye mais nsoka nde to nakomi na ndako baenleve ye déjà kaka monoko na yo oza komiyoka te soki nakende kozwa déjà daniela nanga nabenga yo te na informe yo limbisa madame ei motoki ya mobeso ekobima bango lelo awo bazotambola wapi esika daniela akei tomoni quelque part nzoka nde aza kotambusa bamikolo azokimisa bango mbangu na bapema akoti na bakouloir ayebi te mpo aza mpe moto asika na quartier me nzoka atoboli mpenza bisika baokozwa ye te nzambe na nga mikolo bameli pema bazoyeba te babanda wapi basuka wapi bayebi te kope na bango ekosimba te ekosimba te po bango mpe bayebi bisika batelemi alors monsieur olobi omonaki bato bayaki na motuka awa namoni kaka ti bazwi kaka bameme na motuka ebongo yo gangaki te po anini oyebi ke moto azwaka ye aza wana te me motuka ekokani mama marke moko madame oyo ezaka ya enlèvement plus basalaka boye po basenga mbongo to basala trafic ya bana alors mama azali na kimia monsieur landa biso na bureau la police ngai esengeli olanda biso mpo na bankete mpo na toyeba kozwa badetail enquête bandeko bakokanga bainnocent tala bisika daniel azotobola atoboli zamba ei nzoka bato mpe baza molende boye seke kopo yango ekofuta seke kopo oyo eza ya malembe te balanda ye balobi papa azalaka très vigilant soki baza mpenza bato baenleve ye bakobenga nsima mpo basenga bambongo nini yo kosala zala pembe na telefone mpo bakobenga moko na bino mais papa sikoyo bakozwa numero na biso wapi vanda madame bato oyo bazoka bainformation baplanifiaka makambo nyonso avant babanda osala baaction mais soki bozwi ka information te ya moke boyebisa biso oyoki nakoyebisa bino nini bokosala le seul moyen bakobenga te eza soki bazwi nano mwana yango te nde bakobenga te merci mingi chef nzambe apambola bino likambo te papa biso tozongi na bureau comme ça to continue bankete na likambo oyo foto nde yango oyo yango soki boza nango ekosunga bino na bankete merci madame foto ekosunga biso makasi ok mema yango soki bosuspecte mutu boinforme mpe biso toyebi nini tokosala enquête vola na maboko ya la police mwana abungi que faire mwana abungi biso toyebi ke na ntango azomelisa bato bapema nzoka na ntango oyo na couloir atombola couloir wana batekaka forme toza na balabala ayeba kote otala ye wana nzoka pema eleki voilà ye wana koti na kati ya wenza tombola voilà moto pa te kaka betaki mwa tour ntango azongi clients aza wana bayaya mpe baye kosomba tombola baye somba forme oui nasunga bino na nini monsieur madame est-ce que omoni te mwana moke moko mwasi aleki awa mwana moke akoti awa wapi ye botala bien est-ce que toteka babilamba bana awa ozwa sûr ke omoni ete mwana te mwana moko moke ya mwasi boye nalobi bien namoni mwana moke ya mwasi akoti awa te premier eza
madame te kosilika te n'est-ce pas bien totuni kaka tala ka petite sœur abungi tulinga ka toluka ye nzoka bakulu na affaire na bango pe baby olingi nini ma mwana mwasi olingi nini mwana mwasi te nzoka nde alata bandeko perike akomi jeune fille azosomba elamba babeleli ke mwana moke azalaki awa oyo eza nini ko foti na yo yo mtoluki makambo oyo chéri ndenge nini nga naluki makambo foti na nga na ndenge nini chauffeur akendeki kozwa na ekole nzoka nde baenlevaki mwana avant chauffeur akende foti na nga soki yo mpo yaka na mwana oyo na ndako te nde tokomi na baniveau te tolukaka ye problème likolo ya problème likolo ya problème nalobelaki yo banda mokolo ya liboso ke nasepe na mwana oyo te chéri oyo eza nango te likambo oyo ya enlèvement aza kaka mwana moke aza innocente nayebi mpo oyebi malamu tosambela kaka non azonga ndako ok deke tomoni mwana oyo aye zongisa bisika byo olokotaki ye nalingi na bangambo te mais mobali na ngai est-ce que okoyoka penza makambo lobi oyoki makambo lobi donc soki azalaki mwana na biso moko nde baenlevaki yo olinga kotinde wapi olinga kotinde wapi tika eza mpe likambo na yo te tozala nanu concentre toluke nanu tolongwa na ngambu aza bakoto oyo nzoka alata bilata akomi mpe na tai alata mpe perike azosomba tombola moto bazoluka nzoka ye wana bilongi yango kaka wana bazosurveille mouvement nini yango nzoka nde yaya alulivre chéri alinga tia litoyi boye pa gangele lokola chez méchant ye kuta sombaka te tala abemi mbala moko bazongisi wana yo zoba oyo mwana mwasi oyo yokimisi ye na buzoba na yo siko na minute oye awa obani kotala na yo kepi oye kosomba moniere rien eza kaka kelon eza baguna nga kwa ndeki nanga kosomba kepi te bon na bandi kaka koverifie na bato nyonso baoleka so par hasard petit tango aza te maintenant nalingi te basuspecte ke biso toya bakulu na après tout mwana mwasi oyo alali awa na kati awa akoti na minute oyo toyebi kazali awa ta bofika nga te o bozokata nazokosa bino badani ya ye awa namoni ye badani na ye awa mouvement na nyonso nazosurveille namoni na ngai ye te oyo aza pembeni awa nani tala masolo ya petite oyo bapetite oyo très maligne nazoyeba nanga te yo mpenza bakokotilo bakopa boye te te noko bebisi kopa yo nini yango boye ko nayebi yo nzoka babosene kaka na coiffure na tai amati na libanga to na tabouret pardon nalingi nasala appel pardon nabenga motu zela nano moto aza na telefone nasalela ta telefone na yoko pardon eza très urgent pardon moto akokufa tala nasalaka telefone na nga te na bafere pardon nazobenga tantine na ngai ayeba ye zela minute moke alinga silisa bandeko motu mpo azobenga soki mpo azobenga jenda ye tala molai ya masolo yo justice tala omoni makambo oyo omoni ndenge obebiseli biso kope tala moto tala kolobela nge bele tia na se na minisi okotumbola nga te mpo nene naza boye na moto akotumbola te biso nyonso tozalaki na motuka petite alobi ekalinga suba tokokale nzela tokitisi ye nga nake natike place akosuba peti atamboli akei sikofoti na nga nini si ona osala nini na bando sive ndenge azobimisa masuba na ye si ona nayebaki bakope na ye
Tant siko mwana mo sekimi. Na ko yebse binote. Na lobi pe bien que petite akimi siko mabe na ngzapi. Justice. Pardon na malembe. Kanga munoko. Kanga munoko. Pono landa ki ete mbala mo kanga yi. Omoni problème nanga. Ce que dans le bio no justice yon ozaka mutu ya kobaluka. Justice is stupid is finished. Omoni nyeso na ozosala bondi mangate. To know that 3 is better than 1. Ngana yeba kike so toka boli nzela biso misato tokozwa ye. Soki nga moko na kena kubunga na ye ko yebisa pe bino bien. Tolanda ki tozwa ki ye. Tatolo la karo awa. Pour ceux qui n'ont minute tozui marchandise na biso ka teti soir. Toza na problème. To bana luka yi. Eh, petit toi ça musika teto luka yi. Mais moi na ngama yele. Azana mutu penze salaka ndenga toboli ba couloir. Kanga mnoko na yo. Kanisa nanu. Ah. Mbalo na zoye. Soki kaka azwami na kobuke makolo. Kanga mnoko na yo. Silence. Zoba. Justice. Tala. Kanga munoko na yo na malembe. Zo le bebele bepo na nini ko. Boni boy ko kanga na porte wana. Aza ba koto yo pona ko benga aye ba sabango na ndako ke no boya mbangu. Na uti na kelasi ba levenga na bakuluna. Mena leki bango mayele na toboli nzela na kei. Mais raison ngo za teto nini? Oh. Et ça hors réseau to nini? Désolé. En tout cas réseau ça mobulu lelo. Aïe. Au milieu de nulle part. Ayebi pe motote. Abanda ko kimaboye. Nzambe o. Namoni motuka wana landiye. Motuka ngo yango yo. Ba repere ye kaka be wana yo kape ba ndeko mbangu penza oyo ya Jeux Olympiques. Mwana penza fola ta médaille. Il faut balati sa médaille ba pesa e wolo na palata. Bango na motuka ye na makolomi bala mikie. Ah Nzambe o soki bakotia na Jeux Olympiques. En tout cas mboka wana bakozwa penza médaille. Eko suka wapi? Nandako bakozela po bayebi ke kuluna moko fa benga po ba mpe kope na bango yangwana baye kwa leve mwana osima bakobenga vie pesa mbongo sino to bare mwana Zela pe bazo benga te c'est parce que bako benga ndenge nini marchandise ezo kima na makolo so marchandise bakanyango bien bako benga marchandise yango marchandise ezo tambola na balabala tala mouvement na sima pe bazawana moko déjà repéré ah suka nango nzele kangami liboso na sima mopanzi pe bazali voilà bazuye sikoyo na prise à suka mbaloyo masolo kutu mtakolimbisa zate okoteka mapenza na ba franc congolais ba memi susu na motuka wana loboko azimonduki azimonduki te oh eloko moko kaka oh moto petit toi kufela biso hotel nenga sala oyo maladi to nini botale malamu o soka kufia to sala to le logo te akosa tela mutu moko yeba so to sala nini yo pour des minutes o yepenza akoko miboma onde tije yango ndeni boye komi na souci bele mwana kufa komi na souci ya nini yango et bon sikoyo so tozana mwana na mabuko na biso ata kope zali awa ke toteka na mbongo mais ye sikoyo soka kufeli biso awa tozwi le côté soka kufia botanga kombo na ngati na zob sabino déjà tala na zol balanga biao
tala bandeko masolo eza kobeba Daniela pasa ko se défendre. Batelemisi motuka kaka boye bakimisaka ye. Ah, moko abangi danger de mort. Tela boss. Na ministre oyo. Yo mtu wa leader na masolo awo. Soki bebeli biso mwana mwasi wa kufi. Biso to loba nini na paton. Ye penzo azozunguluka malembe nzoka zwi couloir. Bazoye bate basala nini? Nzoka mutusa kimi. Bon, tokoma na base. À partir à wana tozo décision. Ceux qui hôpital, ceux qui docteur ekoyebana. Bon, d'accord, ça a raison. Comme ça to memaye na base to bengi docteur ayende ko traiter wana. Tala na minute oyo bo sakana te o. Via mutu na risque petit to kufa te. Bolo baka ndengo wana. Ah, wapiye. Akoti susu nzela ngo kaka. Ayibi Chombo, très malin. En tout cas, bana boye penza. Pour que nous koye na maboko enkoneza pasi. Pour ayibi ko se défendre. Na lobi nanga biyo, tela. Justice, kota motuka. Awa na lobi bo moninga soba. Tango pa okufele bilo na motuka bo benga nga mosakoli. Na kokoma prophète mokolo wana. Akote na motuka dispari. Moni makamna lobaka, moni makambako yango siko mona bato bungi na ye, mona bato zawa pisiko boko loba nini yo. Nini? Batala mwana dispari. Baba niko lukaye. Ake quelque part. Abatami na kati kuna na chombo. Mbalo chombo eleki. Mbalo chombo eleki penzaku. Appelle les Salema. Nandako pe motema mal à l'aise. Coup de fil. Allô? Allô? Qu'est-ce qui se passe? Nebi nangate. Mais na yambia appelle boye kati nango. Mais na yambia moko. Oh, oyambi denga nini? Bon, habite n'est pas celle à téléphone. Hey, Daniela. Hein? Ce kaka aïe. Ogoyiba téléphone boye pe téléphone ko kufa. Téléphone on peut sala te siko na obenga ndengeni. Nzoka chombango ya ko kufa. Akei, Akimi. Toza wapi tolanda bazolanda mwana moke chasse ya ba mineur. Alors boss, allô bino bato boza wapi ti combien de temps ko so bino po boyelanga marchandise wana Justice téléphone na zo benge kangami esalini limbisanga mwana moke boss akeya kimi metro swai boko swai ka soki bomoni ete bozongela ngate botambola partout na ville soki bozwi ete na zana posa na binote toyoki boss tokobenga yo boss na bango alinga yeba ko pesa ndenge ni na terrain Justice boss alobi abengi na téléphone sur les quartiers ça wapi justement disparu ngaye petit toi yibinga chombo asanolinga chombo petit toi asasomo asanolinga chombo kaka boye oyo penza bolole penza ya kuluna ezaki nango kakawa ukolela yo na nani Justice oza sûr que yete petit oyo yenta kimio na téléphone na oyeba ndenge nini ayibi kaka ke isiko na otunela nini ce que ça y est alors esengete okende mbangu tokanga ye avant ça l'appel akobenga n'importe qui
nayebi ke mbongo pas déverrouillage ya te mbongo pas dépannage ya te sikoyo fona charger téléphone o mbangu. Yaya excusez ingénieur naza na posa na charger téléphone yo ba charger ka téléphone ndengo na bolafa opesa tembo tete bonjour avant na simba téléphone ya nani pona olingi batiango charge yo téléphone munene boyo mona muke vanda wana. Voilà à quel ingénieur ya balabala ingénieur de verrouillage. Bon d'accord nasoya nakena ko selo mo liboso audio obi na se komituna mwana muke ya mwasi na maboko ya bakulu na openza sikwa zo vivre ndenge nini tala naibite nazana idée te naibite na loba nini petite ngwaza wapi batu ba lever balingi nini tala mutaluki makambo yo neni batu bakomo sala mbongo na koyiba ka bana batu donc bango bamoni kopi mso kosala te mwana moke asali nini na uti classe abima na ngambo siko bato bakosala nini penza na mokili oyo vraiment ça va tout sembla ke eloka mabe komela ite mabe ya wapi eloka mabe komela ite akozonga mobima na ndako oyo para koloba kundengo na te pardon na minute oyo eyaka toyokaka ngo na radio mpe na batélévision ebetami na palin lisolo moto nyonso azoloba oyebi bato basalaka boye suka na bango ezali bakosambwa na miso ya bato na public moto yango akosambwa ti bakolakise na télévision ebongo siko nini yango nzala mte ezolobisa osiko bapesi oloka oleo komo oloba susu aliaka na malembe kuna sécuritat ndeni ni damage après ya kosoma lewa voilà era malewa ekoki jo yo penza umela zela nanu makamni na bande koyoka bazolo bawo balobeke non mwana moke abungi moto na ngai balobi bien ba enlever ye enlèvement ba bungi si mwana na mokili enlèvement yesu no nazongi te enlèvement ya ndenge nini lingomba na kolo ekolongwa soki yesu ayeba mati enlèvement yango yo ta mambozara nango yuzulu ba enlèvement oyo ya mokola suka to enlèvement ya mwana moke alobaka pe mingi tala monoko ebele yana babungi seka boy ayebaka nyonso alobaka nyonso eloko moke ya yebi ya monene ayebi tala yo bato ba enlever ye baza ba miyibi te baza bato baza ba criminel basalaka bongo mpo basenga mbongo bon moyibi enlèvement soki nini na minute oyo toza na ngambo na songi na poste na ngai bon okau babengi patron so babengi okeno bazwi mwana ngo te en tout cas benga ngai nga moko na kokende na landa ye nga na yebi sécurité za na maboko na nga soki basakani na kolandela bango tina suka voilà yepe ake ko dépanner chombo ayekola makambo wapi justice poni no okangi telefone mwana mwa sasa wapi naza na posa bino bosonga awa na base boyelanga mwana wana boyelanga marchandise boyoki ngai ozobenga nga marchandise tala na minute oyo jamais bakozwa marchandise yango yeba yango nzoka patron ya bakulu na bengi moko belema na ye telefone ekoyi na maboko ya marchandise ye pa yambe alobi bandoto papa tika na yo marchandise ekoya te tolanda voilà moto bopeto madame ye wana za kosokola me makanisi epai mwana bato po mama oyo abota te asepelaki na Daniela amemeki na ndako vadise na ndako enlèvement abunga na mokili likolo na yo voilà telefone ezosone mikolo oyo ekenge na telefone alandi chombo pe bambani tango bambani ezoleka te soit tetin yango makambo kaka boy
Chombo yango problème, batu pe bakoyamba problème. Suspense. E bandaki ekosuka mabe. Bake kolanda tipa ya ingénieur a chombo, ingénieur ya déverrouillage. Bakuti mwana moke na chombo monene. Na malembe. Azui a cédé chombo. E bango pe bayebi marchandise. Yango efo teka manambongo. A suivre bandeko lisolo yo ekoya grave. Daniela kokende na maboko na bango. Nandako pe bakozela. 3e saison ya film na biso. Mosika ya ndako lisolo yo eza suka. Eko suka wapi?